Napesi babako mpe mbote oyo bazodésabonner pa Sila, bazoya pa ya Bellevie. Napesi bango bambote ebele. Oyo batalaka mpe bafilm ya Bellevie, napesi bango bambote ebele. Natali film oyo Couple croisé. Bellevie apesa bato mosala makasi. Pape Lombe na kelasi ne ya scénario, Bellevie moto abimaka na première. Nde nazomona. Mpo na miniti nyonso otuni mwana auta pa président Elombe nini akomaka film aleki Bellevie? Aza te. Mwana nini auta pa président Elombe akomaka, aza na makambo, poutine de l'écriture lokwa Bellevie? Betela, aza te. Sila akomaka te. Sila moto akoma ya lule. Est-ce so batie ya lule, ya la popo, ya la bai na Bellevie, eza kwa bozotya dactylo na ordinateur. Tala niveau écart: ya lule dactylo, Bellevie ordinateur; ya lule dactylo, Bellevie ordinateur. Papa Elombe, faut namoni, napesi félicitation, c'est un bon encadreur. Et Bellevie azalaki na basavoir na ye mpe ndenge akendaka baina, mais Papa Elombe, c'est pas n'importe qui, hein? Groupe Salongo, groupe Salongo sikoyo porte nango mosusu Simba neti Bellevie. Ta bafilm osala image ya groupe Simba, groupe Salongo. Ozotuna, bokata ya video oyo, botunelanga Papa Elombe atya nini kati ya Bellevie. Tala Bellevie ndenge azokoma bafilm lelo. Moto azohonore, so batie na première cabine, moto azohonore lelo, Elombe Sukari Faustin. Oui, azalaki na raison, azalaki na raison, mais songa mpe naye kolakisa ye eza na bafoutere na groupe Simba, bajoueuse ya lokolo moko neti Sila, ajouaka monoko monoko, kokatela to mangala lokolo moko te. Mais na groupe Simba toza bato lokola ba Ton Dacosta, coach te, moye mpena te. Bato ebele mpe bazala mpena nini na ye, badoublure na ye Bellevie mpena. Bato ebele badoublure ne, badoublure na scénario. Sila aza doublure ya Bellevie. Bellevie aza mama bomengo en mieux. Te, Bellevie aza mama bomengo en mieux. Est-ce mama bomengo azali na chaîne YouTube? Kasi yango tokosola te. Mama bomengo azali na chaîne YouTube? Bon, aproduisa bafilm. Bon, cela veut dire Bellevie, en tout cas, elobi nango ata Davina apwa baya kotoka. Donc lelo bango babenga Davina nini? Mama Bordi. Babimisa na mwana mobo aza mpa na bango ebele, baza pasila baa badouble na Davina. Ma sikoyo lelo aza sikoyo na maboko ya Poutine. Bokata parti oyo, babimisela biso moto aleki Davina kuna na kojouer na baage na bango wana. Omoni tele bango mo bakomotya Davina komi adversaire asila soni. Sila, bopesa mama na bino valeur, bopesa mama na bino valeur. Kasi na théâtre nini alekaka? Azalaka na troisième équipe. Oh, tosolola, eza soni. Okutani na bayams, okutani na bato, omobwaka bajeto, ezanga ntina. Bocréer ka buzz kaka. Bocréer kaka buzz kaka. Bato baa famille, bato baa na pasi. Est ce que toyeba, tosolola bien? Président Delta, ntango azalaki na bomoi, alakisa biso ke aza bakuku to aza famille libota. Posa na nga ya kotravailler banzonzingi wana ya moto ya malamu. Bellevie, soki aza koreconnaître nga mpe ke naza icône na mboko, naza grand terre, nasalaka mosala na nga très bien, akobenga nga, akofongola motema ya kobenga nga mpe na travaille na Bellevie. Alobaka ke Bellevie ngai. Te, Sila mpe ndenge aza wana, ayebi ngai mpe très bien. Donc baza baactrice oyo tosololaka kitoko, bayebi nga mokolo. Yango sikoyo bango baye balobi atangaki na nkombo ya Bellevie liboso. Eloko nini ezaka ye na osila abengisa ye? Eloko nini ezaka ye na osila abengisa ye? Ozomata na moto ya 3000 fois kaka lokola ngai awa, soki ezopepa o lokola perike elongwa na nzela. O nakutanaka nde makasi ya bunda wapi? Moto asengaka napanzela bango babunda, akimaka te. Toza association mo mosiki moko ya mbanga oyo elobi Sila koloba wana, azoloba na ngambo, nalakisa ye nde balobaka. Oh. Ata meme na théâtre, nga nde na papa na ye, parce que kasami mokili ayebanaka te. Obi Sila, Sila, tu dois changer, ma sœur. Obi Sila, Sila, tu dois changer, ma sœur. Tu es entouré par des zombies et des cannibales. Tu es entouré par des zombies et des cannibales. Bon, ndeko na biso Eric, ndeko na biso Eric, est ce que ayebi ke mboko leta aza? Ye ayebi, akomoka elenge ya YouTube, elenge internet ekomosala mwana ezomata ye mpenza. Banda asalaki sortie médiatique, alasali de chaîne, aza na comportement lokola ibutu te. Asala chaîne, lisolo oyo ndenge tokomi oyokela yango ke papa wana abala mama wana te. Ntango mbongo ekabwanaki, famille ya mwasi basalaki nini? Banyongaki wana bazuzi ya nzela kotu. Tozoka azalaki na pota, baminganga nyonso baconfirme, bamonaki pota te. Abukana ye pe te, abukana ye pe te. Donc pota wana emonanaki, mais eza pota kindoki. Silama, zwa ta ya ko oraisonner mpo na vie na yo. Osali bato mabe trop na mokili. Tala mabe wana ti maseke koya kobima na motu. Ozomona maboko no nde ekomi vert te, makolo vert, maseke koya kobima likolo ya kosala bato mabe. Tika bato balela matanga. Nga nakoya matanga, natala oyo olingi osala wana, oyo ozolinga osala wana. Po et puis mpo asala bongo, amelaka bangi. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Et voilà, tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision. Et bien, je suis là, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la giga, le monde de 5L, la paniqueuse, la chroniqueuse, la femme du patron, la giga, Barcelona Motonation. En tout cas, merci beaucoup, beaucoup. Hein, donc, la dérangeuse. Je suis là pour donner la joie et surtout par rapport un certain temps, toloba que ba prophétie ya ba prophète oyo balobaki ekokisami. Il y a un prophète oyo alekaka mingi na chez biso TV, alobaki que année oyo eza na comédien moko akokufela mwasi, eya mpe na comédien moko mpe oyo mpe ya monene akokufa. Tomoni Dola Star aperdre mwasi na ye Frida mpe ya son âme. Tomoni mpe artiste Delta Force akufi. To confirme ke prophète wana alobaki makambo ya solo. Voilà, on en parle dans cette émission na invité na oyo omona déjà na batop, c'est-à-dire que non, le Dieu qui va faire bouger. En tout cas, tobouger mpenza po baanalyse ekozala ya bandenge na ndenge. Papa Kuta, famille, tokokota badossier nyonso lelo boye, badossier ebele, Frida na Kitsu, tout ça, Delta Force. Bato mosusu bakomi matanga ya baabakuk. Mpo na nini Delta Force akufi, ekoma matanga ya babakufi? Bato bake kuna koswanisaka bango. Tokoswanisa biso évidemment le film Couple croisé, ndenge nini ekoleka sur la toile. Merci beaucoup à l'assistance ya délégué ya bawarrior et je salue toujours Poutine de l'écriture, mama Kioma Kioma Bevikonde, la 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 patrona. En tout cas, merci pour le travail de titan. Donc toyebi ke oyo osala mosala na kitoko, tout va bien. La grande H, madame Sakina, merci pour tout. Famille libota nyonso, tout oyo ya Londres, base à Londres, la mama Shira mwasi, mama Bokatola, mama José Lusadisu, toutes les mamans oyo ya famille libota, la mama Bujito Kufu depuis Londres, papa Jean Boud Maembo, motema ya maman Anas. Wana Carla Diva et Paulina Mayembo, donc à Martine Kilanda na Papi Kilanda, bambote. Voilà, je suis avec mon invité, comme je viens de dire tantôt, papa kulutu ya famille Libota, oyo tobetani masolo ya famille Libota et puis makambo nde ekoleka sur la toile. Bonjour, Jemima Ibele, la patrona. Eh, nga mpe bongo. Ok. Oza pembeni na Bellevue. Ah, nga mpe nazala La patrona. Ofuta Tendresse, ofuta Miss Lolo, ofuta Yakola, nde baosalasala na bachaîne wana. Eyebi ngo naza na chaîne. Na chaîne nani etalama wapi? Bongo tableau de bord. Eza problème ya tableau de bord. Ozwi nini? Okotisa combien? En tout cas, bambote ebele na papa Jaboud Mayembo. En tout cas, bambote ebele na mère na biso. Mama Nas. Mama Nas, bambote ebele na mama José Lusadus. Lobi natindeli ye lia, abi na nga naza déjà na otala émission wana. Mama José Lusadus. Abi na otala yango déjà. Natie kutu nga 10e commentaire. Donc merci beaucoup na famille Libota nyonso oyo bolingaka papa kulutu na bino, Mami Tadina. Mami. Jerry Plera, papa kulutu Plera. Papa kulutu Plera. Nazo pleurer kaka Mami Tadina, ayebisa ye kaka ke papa kulutu Plera. Bibishi Esanga, bambote no ebele, ye tozalaka ne awa, tozalaka ne mpe su awa. Aza nde moko na Miss Mamicho na Monaco. Ye tozalaka ne kote oyo, tozalaka ne mpe kote oyo. Double brassard. Ah. Donc bambote ebele na bango, et puis bambote ebele na ba famille Libota nyonso, et puis napesi ba bakuku mpe mbote oyo bazo désabonner pa Sila, bazoya pa ya Bellevue, napesi bango bambote ebele, oyo batalaka mpe bafilme ya Bellevue, napesi bango bambote ebele. Yo tosepela ke non, moto moko asali structure na ye, asali compagnie, bato balongwa baya kotu. Kasi bato balongwa eza baya otikela bango convocation. Bazolongwa mpo bazomona ya rien de spécial là-bas. Côté ya vérité, côté ya qualité, côté ya professionnalisme, côté ya mosala ezosalama. Yo ngai te, sala na biso moko alobaki bon, namonaka wa mabe kaka po akotisaki kombo ya koko na nga Moyembe Gauche. Moyembe Gauche azalaka koko na nga. Moto ya liboso akotisanga na scène aza mwana ya groupe Moyombe Gauche, Gisha Muzulumbwa. Film moko kaka ekuti osili oyo esali soki 4 ans, ajouaki mingi nganga oyo akweyisaka Edingo Ekao. C'est mon président, c'est mon papa. Ye mpena taka na osala théâtre pa na ye, mazwi nga, abi na ngai fona vanda na ye mpo akotie nga bien. E modero totokani lelo, nalobaka nakowanga na parce que soki ye mpe akotia nga na scène te, na ngai nakutana na modero te. E modero totokani nde moto asaliki lelo nayebaka na miso ya bato. Donc balobaki bafilme asili ekomi lokola ya Moyembe Gauche, bandeko babongo, mais biso toboya nga neti naboya yango, bafilme ya Moyembe Gauche ndenge nini? Parce que Moyembe Gauche aza légende. Et puis bato babelelaka na théâtre lokola match, bathéâtre ya Kinshasa tokóma na problème ya kotalama, mais ye agardaka dimatch wana. Bopesa ekomone na ye, mosu akosala bamonotonie na ye, babiloko na akosala bakinzanga-nzanga na nzanga na nzanga. Donc c'est un peu ça. Voilà, donc merci beaucoup. Couple croisé, mère oyo jour tosala nga no scénario mo awa, mais balingi yo mère aki yo nde scénario na biso elongwe. Elongwe. Mère aki na biso. Chance yo olobaki eza ya biso. Eza ya biso, heureusement. Poso na oyebaki no ndenge eza na film ndenge nayoka soni. Omoni na bato na public akoma so atali premier épisode, natala déjà film oyo, atala yango te, mais araisonne yango na motu, nasali mpe scénario na babi, natala yango. So Bellevue akima bato bongo, Bellevue film nyonso bi oyo nayebi ndenge esuka, osambwa wana babiloko asila so asali, oyebi ndenge ekosuka na ndenge ekoévolue. Oyo yango télécommande, ezo télécommande. Donc Bellevue akɔtaka na pensée ya bato te oyo bazoraisonne film ndenge ezaleli. Donc heureusement ko tolobaki bongo. Omoni natali film oyo couple croisé, Bellevue apesa bato mosala makasi. Na nga moko mpe, mais sikoyo yango wana watuna papa Elombe. Papa Elombe faut ya koexpliquer biso te. Papa Elombe faut na kelasi na ye bana bazalaka matoi mangongi. Po papa Elombe ndenge aza na ngai ya moderne, nafandisaka na sa nzete ngai Gesho Ingangi. Tala scénario, babandaka yango boye, développement nango boye, nini, conclusion nango boye. Nayebi te, papa Elombe na kelasi ne ya scénario, Belvi moto abimaka na première. Mpo na minute nyonso otuni mwana auta pa président Elombe nini akomaka film aleki Belvi? Mwana nini auta pa président Elombe akomaka, aza na makambo, poutine de l'écriture lokwa Belvi? Betela biso lisolo na ye. Aza te, sila akomaka te. Est-ce que so batie ya lule, ya la popo, ya la bai na Belvi, eza kwa bozotya dartilo na ordinateur. Tala niveau ya écart: ya lule, dartilo, Belvi, ordinateur. Sikoyo oyebisanga, papa Elombe faut namoni, napesi félicitation, c'est un bon encadreur. Et Belvi azalaki na basavoir na ye mpe ndenge akendaka baina, mais papa Elombe, c'est pas n'importe qui, hein? Moto ya liboso asala révolte na groupe Salongo, est-ce bato bayeba lisolo? Moto ya liboso alobaki na longwe groupe Salongo. Papa Elombe. Oh. Alonga mpe papa na biso Masasi, eh? Alongwa avant ye, alongwa mpe nasala révolte, adéclara badroit na ye. Et puis bando abela te na fe bakondanaka mowei te, fe kitenge sana bakomoyi koyokana te, parce que moto azodéclare badroit na ye. Groupe Simba ezali nini? Groupe Salongo. Groupe Salongo sikoyo porte nango mosusu Simba. Liyebisanga, lelo na bagroupe oyo esalama nango, bagroupe esalama nango makambo ya danger, mais soki tobi image ya groupe Simba eza wapi? Ya groupe Salongo eza wapi? Eza na groupe Simba. Sikoyo eza na bana oyo basalaka, balakisaka image nango neti Bellevie ta bafilm osala image ya groupe Simba, groupe Salongo, théâtre de chez nous. Eza teke bozo rêve novelas, balambaka mbanga na mbanga. Papa kutu na ntango na mpo nini papa biso Masasi mpe ozaka te kosala? Te, mutu na mutu azalaka na ngonga na ye ti. Donc leadership ya Leadership eza mpona mutu nyonso tu te. Vie na biso Masasi kobukana te, aza légende, aza icône, mais papa Elombe ezalaki ta na ye aozaki, ozo comprendre? Donc yango nga nazotuna, bokata ya video oyo, botunelanga papa Elombe atya nini kati ya Bellevie. Tala Bellevie ndenge azokoma bafilm lelo, moto azo-honorer so batie na première cabine, moto azo-honorer lelo Elombe Sukari Faustin. Oui, badécor Ilonga bazalaki bahonorer papa Elombe makasi, bavini oyo basala bafilm, film ezotekama ti lelo, Meta la Folle. Obi kote otangi koma décor, esalinga bien te, ozongisinga na banostalgie moko ya kala. Nde décor olobaki o baacteur ya Simba, baacteur tout baza libanda ya Simba, baza badouble. Oui, azalaki na raison, azalaki na raison, mais songa mpe naye kolakisa ye, eza na bafoutere na groupe Simba, bajoueuse ya lokolo moko neti Sila, ajouaka monoko kokatela to mangala lokolo moko te, tia esiko na po mosusu. Ma pasteur abeta baverset biblique ya pose. Ah, moi sikoyo nayebisa décor eya mpe na bato mosusu mpe na groupe Simba, bato ya libanda neti soki ozwi Omar Kabongo, tia ye na mwana mobali moko ya Simba, aolia ye ko bo ton Piero mpe soki otie na mwana mobali moko ya groupe Simba. Nalakisaki bapio oyo Gesho, mwana modero totokani, tia ye na mwana mwa Simba ya mwana mobali, ozo comprendre? Mais na groupe Simba toza bato lokola ba Ton Dacosta, coach te, moye mpena te, bato ebele mpe bazala mpena nini na ye, badoublure na ye, bavini wana. So na baki lelo tia Pele, tia siko Pele, siko zwa siko Herman, tia ye na Gesho to na ton Pied. Amoni siko place na biso ye décor ke badoublure baza. Zwa sikoyo ya na biso moko azala journaliste boye, masa na ngai. Aka mbinga ba komasa pe ba émission bo azalaki na groupe Simba. Combien ya bili? Eh. Siko zwa ye tia ye sikoyo. Donc, en grosso modo, naezaki ndeko bato mosusu mpe na groupe Simba ba ba doublure. Mais Belvi mpe na bato ebele ba doublure ni. Ba ba doublure na scénario. Sila aza doublure ya Belvi. Belvi aza mama bomengo amie. Ah, nga nazoyebisa zela natalisa yo, zela natalisa yo problème ya carrière oyo Belvi asali, mama bomengo asali yango moke. Te, Belvi aza mama bomengo amie. Est-ce que mama bomengo azali na chaîne YouTube? Kasi yango tokosolola te, mama bomengo azali na chaîne YouTube. Bon, aproduisa bafilme. Amona oko okata parti oyo. Belvi aza ma bomengo amie, Belvi aza ya Solange Mindondo amie, Belvi aza maa mabele amie. Est-ce que ozo comprendre? Yesu kutu alobi na bayekoli na ye ke bokosala ya minene koleka nga. Aloba na ba pasteur. Tala ya minene opasi Mogijo asali biso. Afingi bêtise. Ya minene ka Yesu abeyi bakosala tokamwa. Akata mandefu. Kasi ya minene Yesu ayebisaka biso ke ya minene Yesu ayebisaka biso ke bakosala yango wana. Donc cela veut dire Bellevue. En tout cas, elobi nango ata Davina Apwa baya kotoka. Baya kotoka mai. Esali nini? Impoli na nini? Afingeli Sila kote nini? Oye bazalaka mpe bamai ya mba trop. Mpo na nini bato balingaka kondima ba opinion ya bato te? Oh, soki azokumisa Bellevue, Ursule, Dinana, esali nini? Mpo na nini kaka akumisa Sila? Mpo mitema na bango ekita akumisa Sila? Mais c'est pas normal. Donc lelo bango babenga Davina nini mama Bordi? Yo tokolakisa na minute oyo boye balinga batrike sikoyo Davina ekoma sikoyo mariage trike. Babimisa na mwana mobo aza pa na bango. Ebele baza pa Sila ba badouble na Davina. Ebele baza pa Sila ba joua film Sila baza ba double na Davina. Olinga tala na film moko ya Dina na joua na mboka boye. Mais non! Oyo ajouaka nani nani decor ajouaka noko na ye. Maman ezalaka Marie Hélène, Marie Hélène. Oui, obi nga soki tozo jouer incarner l'incarnation des rôles, c'est le fait de porter toutes les caractères de ton personnage physique et psychologique. Au moins place théâtre mema biso. Donc ozo comprendre a incarner rôle wana tanga ye komona soki bayebisi decor a fente fente ya bisi ya bi yaya akufi. Obi Davina ankisa abimisi. Anamona ya Venus. Bravo. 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 Eza meilleur encadrement. Sikoyo lelo aza sikoyo na maboko ya Poutine. Kuna eza papa na ndenge ya théâtre na biso ya ba théâtre. Te azwaki mpe quand même formation. Sikoyo na minute aza coaché par Belvi Kandi. Sikoyo nalobi ya bokata parti oyo babimisela biso moto aleki Davina kuna na kojoue na ba age na bango wana. Omoni tele bango mo bakomi otya Davina akomi na adversaire ya Sila. Soni Sila yango ozwaki na valeur te. Sila yango ozwaki na valeur te ebengeli nango mwana ya moke boye bongo kompani na Sila. Mais oui, Davina aza age nini? Akomi na ba 30 te. Donc aza moninga na mwana nga. Baninga te. Heureusement ye akendaka lelo tokoyoka te, akendaka yango te. So ezalaki ke bakendaka lelo tokoyoka te. Davina mpe akendaka yango te. Si ozo comprendre. Donc. Bopesa mama na bino valeur, bokitie valeur. Bolingi kocomparer na mutu na biso, mutu azo Davina ye moko ayebi ke Sila azali mama, mama, mama. Omoni mabe na biso na théâtre, tokataka nde age, tokangi yango stop. Ofete 4 bonne année, afo ekomo compter. Nayebi fi mwa théâtre à 4 après nde date nini, date de naissance nde komo nini, ba age ekomo mata, bakataka yango na machette. Bozofingela ye nini? Eza mpasi ya Toza na mpasi. Yo oza artiste comédien d'abord, mpona kota na sujet oyo ezolelisa ngai, mes condoléances. Ah, merci. Ah, naloba vous pareillement. Mpona obeta force, aza président nao. Oui, Deta Force azala président avant nga nakoma président. Deta Force azala président, nga nakomi président, je crois bien na 2007. 2007 nde jour oyo ntango après kozala suspendi pa ya mode, mpo basuspendaka ngai Gesho ndie na migra ya Karine Thomas aza na Brazzaville déjà. 2007 déjà, P12 azalaki déjà président, ozo comprendre? Et puis aza n'importe qui te, nani na Deta Force, personne azali produit ya vie na biso Papa Lobe. Si je m'abuse pas, ezali na jomo bando benga mpe MK ando jo barole moko neti baya José de Londres, role ya balire bautaka kuna. Po période moko Papa Lobe asala succès na mboka oyo, tobosanaka bahistoire te. Télévision mpe ya théâtre kini, Papa Lobe akangaka na teka ye, mais natikala omona Tendresse te na théâtre te. Nayebaka baacteur, bajoueur mo te, natangelo ba MK. Kasi na théâtre nini alekaka? Azalaka na troisième équipe. Oh, tosolola ti mama kobukana te. Nga azala fanatique ya théâtre avana ye na théâtre. Donc yo omona ye te. Elobi nango président Fiston Nzuki Batista oyo bake bato bacomédie ebele. Jérémi tandakisanga bango, ngai comédie ata omakiyaka na oyebo na fanatique ya théâtre, natikala komona ye te. Peut-être ezalaka na troisième équipe Tendresse, ocomprendre? Il faut alobaka na théâtre papa na nga Sami Mokili. Tata eza mona Sami Mokili. Mais ntango oloba bongo na okama, parce que lelo président de France akufi, mais matanga nyonso bato bafamille botala ye, ye aza na tendance ya kobwaka bajeton, genre ke baswana. Tendresse mpo na ye omoni revêtement azalaka nango, akanisaka ko aza mwana mwa ya 25 ans. Ok, age ese ekei, tala revêtement azalaka nango. Est ce que atalaka kitalatala mpena bia makambo asalaka? Eza soni. Okutani na bayams, okutani na bato, omobwaka bajeton ezanga ntina. Bocréer ka buzz kaka. Bocréer kaka buzz kaka. Bato baa famille, bato baa na pasi. Est ce que toyeba, tosolola bien? Président Delta, ntango azalaki na bomoi, alakisa biso ke aza bakuku to aza famille libota? Alakisaka te, mais asalaka video moko, asengaka epa Bellevue, madame Bellevue, ke soki madame Bellevue ayebi talent na ye, abenga ye ajouer. Kaka na même émission alobi mpe même Sila mpe bango toyebi ke no bayebi talent na nga, so babengi nga na kojouer. Kokota bakubabi oyo asengaka liboso Bellevue, mpo ali Bellevue abengaka ye te, Sila ayaki osenge na nsima, mais ezalaki kaka na même émission. Sikoyo Sila banda ayaki osenge na nsima, kasi ezalaki même émission. Sila azalaki nana barediffusion bafilme, kasi mpo ya rediffusaka na internet, ye tika ya rediffusaka, amemela biso rediffusion na internet. Bafilme nani azonsango? Ezalaka botala yango nanu, botala yango kaka nanu anatanda ya sika ezoya, tozobonga chaîne elingani, batuti badiodi, bakatikati basinga chaîne elakisa losoloso, il faut bozela babongisa. Ozo comprendre? C'est que azalaki na problème technique yango. Sikoyo bango baye balobi atangaki na nkombo ya Belleville liboso, mpo monaki etala débat Tendresse oya nango, mpo batanga Belleville liboso, fale babengisa. Eloko nini ezangai na osila abengisa ye? Eza pasi, badébat moko boye terre à terre, badébat moko ya buzoba. Mbongo ya YouTube yango, tableau de bord ozomata na moto ya 3000 fois kaka lokola ngai awa, soki ezopepa o lokola perike elongwa na nzela, nakutanaka nde makasi. Ye aleka na TV, alobaki ngai naza tala eloko ya 50 $ te na nzoto na nga. Mais ngai etolomo na nga pamba eleki 50 $, mais ye ya ye ekufa. Yo kasi mobali nini heure oyo mpena mobali un bon monsieur qui se respecte azwa tendance wana na bolingo? Ye bakozwa ye kaka na bana oyo bazangi ntina, bana ya mike mike oyo. Tala, aloba mwana mwasi ofo boka bopanzela ngai na ye. Seleke. Bobunda. Nabeta ye, na corriger ye. Kena matanga ti. Ye azoluka bato nyonso baya na matanga ti. Obi amanka 7e bagarre. Ye moto autiliza bato na matanga ya Jani, bamanke 7e bagarre. Ye abunda wapi? Moto asengaka napanzela bango babunda, akimaka te. Yo landa bagrimace wana ni mwana moluba, loketo petepete, loketo petepete ya koteni, azolingisa mabele yango. Akenda kozwa soutien ya taille neti azolata yango mpo ekangama, bamona ngo eza ya kokanga. N'importe quoi. Ah. C'est quoi ça de ce pays? De fait qu'aleka na TV, elle a insulté ma mère, afinga mama na nga. Oyo nga naza na respect ya mama na bango, personne, papa Dibinga, natikala kofinga te. Mais ye sikoyo nde motango lokola afinga nga. Toza association mo mosiki moko ya mbanga te oyo elobi sila koloba na azoloba na nga, nalakisa ye nde balobaka te. Oh. Ata même na théâtre, nga nde na papa na ye, parce que pasami mokili ayebanaka te. Pasami mokili ayebanaka te. Nakofinga te, nga alakisa kofinga te. D'abord anosa na baémission sans tabou mpa na nga. Nga nabebisa ebongo, nazalaka na volonté ondima sans tabou. Ye alinga, balinga makambo ya mbetu makasi, yango ando osala makambo ya sans tabou mpo asala expérience nango. Yebi te, bato ebele basala baémission basala tabou, baza na expérience nango. Misu baza ya mompono, misu ya imika, misu ya nganda basoso. So makambo na ye réel akoya koloba ngo na émission sans tabou. Ce sont de mompono. Akende kofinga Vincent kuna, mbongo Vincent ebokolaka foyer na ye. Elle est ingrate. Delta Force azali ni Abakuk, aza ni azalaki ni Abakuk ni famille bota. Batika biloko wana, tolela moto ya bato na kimia. Mwa mobali abeli, tozoka basangoki bande kokwea, kosala bacrise na bavictoire. Poison nta théâtre. Omoni sikoyo. Moto ya théâtre te, babaki non, ntango akomi babiki non, poison esi ekotaki na kati. Moto alobaki na baémission. Bon, moto asali bongo mpo atikala éternellement te. Mais toyebi que les comédiens banéglige Delta Force ti alekaki bongo, soutien ezalaki te. Même na bana oyo abimisa na théâtre, batangi bakombo tualanga moko na kamwe, bamosusu moyenga ntango bakombo. Mais bana abimisa na théâtre mpe bango mpe baodébrouille kaka lokola ye te. Baza babonga te, baza danger te. Cardozo auta kuna, nga na ye. Barcelone, batangi mpe na Barcelone. Barcelone mpe on dirait kuna, mais à Barcelone les artistes. Ça fait les artistes akenda kuna. Na vie na biso ya Jino, ya Jino naza cofondateur ya groupe wana ya Serge. Ya Jino Serge. Pasteur patron. Tala générique azalaka te, toyemba toyemba kote ye moko abina. Tala, omone na clip wana, omone aza na ndeko na biso alobaka, okoloba aza na ngola wana, olata biloko ya babilema ya domestique ya ble boye na Kadia Mbuji. Eza cope na ye, aza artiste wana. Masalanga nini yango? Asalaka théâtre, donc abimisi bato. Ntango oyo abandaki kobela wana, ntango asengaka baaide, kopa balobaki soso na mboka ase faire soigner. Lelo akufi, tomoni. Bacomédien, soki tolobi ke banéglige ye, peut-être eza maloba oyo bato baoloba. Est ce que oyebi ke azalaki na carte assurance maladie? Te, nalobi boye, tosolola sikoyo. Nango abimisa libanda, sila sila sikoyo nani? Bacorporation bacomédien. Nalobi boye te, tokondane baprésident Masumu te. Ngai nazwi information, azala na carte. Même hôpital akotaki ya monene, esalaki makambo wana tout ofele, ezali assurance maladie ya mama Denise Nyakero. Balobi yango na TV te. Bande kozwa soin. Banda kozwa soin, banda kolandela ye. Même soki asali bacrise wana, banda kolandela ye, aza na carte wana. Bameme soki na Ngaliema Santé, place bazalaki na contrat ya mama Denise Nyakero. Mais c'est ça. Soki kolobaki bacomédien bande koassiste ye te, peut-être kokende tala nde moninga azobela, peut-être bato bakozala raison, mais ke azalaki basundolaki, non, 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 azalaki na assurance maladie na ye. Mpi boyeba yango, Michael Jackson azalaki na mbongo, mbongo, mbongo koleka mbongo, mais liwa ntango eyaki ezwaki ye. Asomba mpe espace likolo, bakunde likolo, bakunda ye nango, bakunde dalepamba boye, atelemi. Asombaka te. Sikoyo moto soki akokufa, Nzambe yebi ye kaka na Nzambe na ye. Totikaka makambo akokondanaka kondanaka wana. Namoni bafilme oyo bakuka obela Cardozo, Barcelone, oh. Fi yango ya babakuka kokomene na ye. Mosa ya fifi. Mwana na mwana na eza pasi ya pasi. Semeki national, semeki national. Le Barcelone yemonaki yo na poto alikola vati na makambo na ye, badifficulté nyonso. Tande bolesaka bato siko na bien. Barcelone aganye vini nango ya danger na théâtre to mwa moke nanga azobunda na ayede mpe famille te, mpo aza famille te. Donc lelo bakomobimisa siko Cardozo, Barcelone, bana mabe. Oyebi, Sila, tu dois changer, ma sœur. Tu es entouré par des zombies et des cannibales. Ebi Eric. Eric. Oh. Eric oyo azwi pa Marie Hélène, oyo abilekaka aloba mama morgue, yalala na bamorgue, ase so sortie médiatique mosusu. Alobi. Akosala mwasi na ye. Alobi nini? Ya abi azokamwa likambo yango nde dakosa basali so 10 ans kichéri, mais na 2 ans mpona bakabwana, azomona yango clair te. Et surtout nde balobi ke réseau mpona deux fois deux fois, mpo réseau eza yango wana ti deux fois deux fois. Mwasi alobi ke deux fois siko na 10 ans nayebaka te ke mokili na Mwasi alobi nini? Réseau aboyeli deux fois deux fois selon nde bato bakoma na bapage. Yango nalobi ntango avandaki na mobali, baobeta magoda 10 ans. Wana deux fois deux fois. Asantaki deux fois deux fois te. Ezalaka te. Ntango akoti na libala ka presque 2 ans, nde sikoyo bapage bakoma. Omoni moto okoala mama so aposte eloko seka zwa fo ya posta yango pamba. Te, la mama apaza bainformation ya lokuta, aposta mpe ya mwa bilo ya lokuta. La mama aposta bilo ya lokuta yango, mais tolobela oyo alobi oyo ndeko na biso Eric. Ndeko na biso Eric, est ce que ayebi ke mboko leta aza? Te, ayebi te. Akomoka elenge ya YouTube, elenge ya internet ekomosala mwana ezomata ye mpenza. Banda asalaki sortie médiatique, asali de chaîne, aza na comportement lokola Ibutu te. Asala chaîne po ndenge namoneli ye koni papa. Akomoya nango, akomoka elenge. Kokoma chroniqueur, apesaka matière, babiloko ya boye. Omona boye aza ni mobali eseli epa na bato, aza mobali ya nani, ya Mida, bazokotie na mosika. Eza mpasi makambo ya foyer ya bato. Ye Erik, foyer ni ezali. Ovandeli makambo ya bato mpe ozwi mpe ta awa ozonga. Ngai nayebi basouffre, basouffre makambo eyi. Ya ye groupe Simba air nini? Na 18 heures moins 2. Ya mpasi. Sikoyo nyonso asala na kati ya nini, babenge deya na casting kuna pasila. Ndenge akomoleka mpe na Pasile ezalaka bongo, tuyebi te. Pasile ezalaka bongo, yaka finga président Elombe, yaka finga Bellevie, finga Ursile, allez, ozala la bienvenue kuna. Eza pasi. Eric, va dormir dans la chambre, tika bêtise osala yaya. Bakolo YouTube, biso ye yebo oya ye YouTube na 17 heures moins 7 heure oyo na ba TikTok eza. Voilà Eric. Oye retard yaya, oye classe na retard, pardon, elala eza mwa important te. Sujet suka po toclore na biso émission. On dirait Nzambe adola star akomosala, parce que ngambu oyo dola ekwelaki na makolo nde basimisaki touche. On dirait ekomona nde on dirait. Nauti ozala na papa Laki, abi ntango dola amoni mwasi akufi, abi a Nzambe nana triki nga boye, mariage truqué. Ayoki mpasi. Yango moni baboti, soki papa na mama bobalana te, boyebisa déjà bana na bino déjà ntango baokola, booriente bango na morale ke mwana nga mwasi oyo, ntango babala yo, moto aza na monopole ya mbongo ezali mama. Ah, mais normalement topesaka exemple na nga, naboti mwana nga liboso, na monopole ya mbongo ne te. Quelque soit natindelaki mbongo, so na problème boye na boye, nabala mama nete. C'est logique, nous sommes des Bantu. Bapasteur, faut boteya bato biloko oyo. Ça dépend ya ekolo te, ça dépend ya logique ya makambo. Totika moi lokoso nde moto ebomisa biso. So toke na logique des choses, nabali yo te, Jemima, naboti na yo, toboti mwana mwasi, bien sûr ngam nabutangisi ye, nasali boye, oui. Soki nazalaki pene, soki pene, et puis ngai nde naza conséquence oyo nasi nazwi, nazwango su te. Bana nga basi, il faut nalia mbongo na bango. Cela veut dire seke faut nabala mama na bango. Ozo comprendre? Donc cela veut dire lisolo oyo ndenge tokomi oyokela yango ke papa wana abala mama wana te. Ntango mbongo ekabwanaki, famille ya mwasi basalaki nini? Banyongaki wana bazuzi ya nzela na oyo elobami na famille, parce que eza na mutu moko, malgré famille yango eza so mutu aye matanga, abundisi ye, babeti ye, mais mutu ase camouflaki, aye, ayoki, bayoki masolo nyonso nde bazoloba. Mwana bango kutu moko ya mwasi alobi ke nyonso to bino mwana bali awumela ata kowumela te, bobwani matata makambo mbongo ya libala. Ozomona, nayebisi yo, mwana mobali wana azalaki na risque moko, parce que koto tozoka azalaki na pota. Baminganga nyonso baconfirme, bamonaki pota te. Donc pota wana emonanaki, mais eza pota kindoki. Babeti, basoigne, akufi. Tala, ndoki aza riser, diable aza riser. Sikoyo Dola nde nalobaki azalaka innocent, innocence nde yango wana ebimi. Toki mpe kende bafamille baye kuna kozwa biloko ya bacadeau. Tala sikoyo, tala niveau moko. Est ce que mboka ekokisa mpena mikanda ya kozala mboka? Bacadeau oyo bango bamama bapesa mwana, baye récupérer. Baye récupérer mpona mpo mwana bango akufi te. Bongo ere oyo, ere oyo nde tosala makambo, ere oyo mpenza. Mawa eza te, mawa na mort. Ere tokosala makambo te, ere tozolela. Tala, bake kobunda bitumba na commune kuna. Baye bayebisi biso Adola akimi, azobatama mpa Kalunga, aza pa dauphin. Babengisi bango na commune, bakende kobongisa, bakunda na mowei te. Bitumba ebandi lisusu, babinoko azotambola na bato nyonso, bazobenga bango banzoye poleti. Matanga wana, omoni matanga wana, balamba Kagame ya buyo jamais. Nakendaka nde nalinga vi nanga boye. Kuna ya benake simba zonga na biso, ezala nde somo. Baya diabulu mo boye ya famille na biso, tola ya famille ya quartier, abimisaka image ya Dola, balandanga ko atu bino nabetanga na panzini, bakoconfondre nga yaya yeyo. Nasi nabetami, nasi motutu général. Obi erreur ezali, ezalaki nango ye te. Yo otosala, osimbi panzi, osimbi mutu, koto liso evimbi, siko bamonaka image yango ya kobeta bango. Sikoyo yaya, balamba Kagame ya buyo na oya te, matanga mobima. Attention, attention. Mais oui, il faut moni sikoyo yango, moni tolobaka libala c'est pour la vie, on se marie pour la vie. Tosolola masolo ya biso mibale, mwasi na mobali, toyebana origine na yo, outa wapi, yo mpe oza nani, boyebana pour que ntango oya mpe na libala, bopropose mama na papa, boso wana bango bien. Bana nyonso, mwana mobali avobala mwasi, tuna ye: papa na bino abala mama ya bino? Po toboyi makambo ekomaka baperte boye. Oyo kutu esali perte mosusu, nakokaki na sali bitumba wapi, famille ya mama batomboki, babi bakopesa mbongo ya libala te. Papa mpe koto biso tobokolaki mwana, bagarre, bitumba, bato na baveste, balongola baveste. Toyeba ndenge nini ya kokumbela makambo. Donc eza mpasi makasi. Mwana mai, ah, nasimbisaki ye touche ya danger, mais Nzambe quand même, Nzambe abundela ye. Ekomi mpe komonana ke Dola, mariage ezalaki truqué. Mariage ezalaki truqué, batrikaki ye. Sikoyo wana bayoki mpe kaka ke azalaka pembeni ya Fabrigas, akokongola koka somo te, Fabrigas. Atie sikoyo moto na ndenge nini? So bato toa pembe na bamise ngambo ya tokufa te, tobebisa te. Pembe na Fally, loba naza na bitumba na nga monano ya famille, ya quartier. Fally ayebi yango. Oleta Fally, ah Nzambe, nakosukisa boye. Na monoko ya mboka na biso balobaka boye: baku amrenga Tshiluba, nanga loba Tshiluba bien, bakubanda ka bakusangani, balobelo na mabe, bakutu nango te. Baby, c'est comme ça, non? Bakusene. Bakubanda ka bakusangani. Balobelo na mabe, bakutu nango te. Na otuni na wana olobi nani? Atuni papa. Ah? Atuni papa so olobi bien. Nasepela après émission tolukaka yo, tozwi yo, mama, on doit célébrer ça. Donc d'office, moi je suis voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso. Donc balobela mabe, bakuto nango te. Tendresse esilama, zwa ta ya ko oraisonner mpo na vie na yo. Osali bato mabe trop na mokili. Tala mabe wana ti maseke ekoya kobima na motu. Ozomona maboko no nde ekomi vert te, makolo vert, maseke ekoya kobima likolo ya kosala bato mabe. Tika bato balela matanga. Nga nakoya matanga, natala oyo olingi osala wana, oyo ozolinga osala wana. Po et puis mpo asala bongo, amelaka bangi. Na vie normal, Tendresse asala makambo wana te. Ata baémission nde omonaka, namelaka bangi, aza na yuma sans esprit. Tala moto amela noa mpo akotisa esprit. Donc silama yaya, tika balela. Président Deta Force aza na famille na ye, aza na bana na ye mpe. Yo uta kuna te. Est ce que moto aza na mot à dire na matanga na yo? Oza na mot à dire? Yo banda kopesa bango ndako nde batourne, eza problème te ya papa Lobe. Mais ye azalaki na troisième équipe, anda opesa bango ndako batourne, anda opesa président Deta Force. Nayebi à l'époque nga mpe na otourne wana, anda otourne, ozo comprendre. Donc badédicace, en tout cas la mama chérie ya mwasi, mama José Lusadisu, papa Jean Boul Mayembo na mama Anas, napesi bino bambote ebele. Sœur na nga Sila, tu dois changer. Tika kozala na basenzi oyo baza pembeni no wana. Ezobima ndenge moko mpe yo mpo oza mosenzi lokwa ya bango. Ntango ozotambola na basenzi, yo mpo kobima mosenzi. Nayebi ke boza moziki moko ya mbanga, mais c'est pas bien wana. Mikolo conseil ngai nalingi napesi oyo yango wana. Tala ndenge ozoperdre bacomédien, tala ndenge chaîne ekei na Titanic. Baza ya kozinda. Basi bazindi. Basi bazindi. Lupangu lute luteka, mbongo tuka tukabula, allez vutula matondoma. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci beaucoup à bah, tout côté de partout, toute la famille Libota de Belgique, Candila, Patrona, bah, tout la en tout cas, la linga le mois mingi, la kaka le mois koleka. Ça n'est fini pour aujourd'hui, hein. Je vous retrouve prochainement, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo. information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.